Universitaire News, Tam Tam Info. Abonnez-vous. Oui, Mbote Balandi, Universal Tam Tam News Télévision. Présentement, je vais présenter le Nabino Nakombo et Baron de Best. Oui, le lot de 4 émissions Nabino Masolo ya Congo en ligne. Je vais vous montrer le Masolo ya Kitir Nabiso. Je vais vous montrer le Kitir Nabiso. Je vais vous montrer le Kitir. Donc, nous avons un peu de temps pour le représentant comme si le tome est capable de se pour développer ma solo bongo la culture africaine. Merci, Motende. Je suis un peu de temps. Matondo. Ok, puis ça, ben du coup, bas sur l'andabiso, combo na yonani, tozawa pi. Matondo, mimi, la bande de connaissances, bas sur l'andabiso, na ngonga oyo. Ngai oyo na telemi, na zali moko, na katia ni ngomba ya bayundo, na kombo ya kitawa. Bisonde tu tambola kina papa na biso. Nga kendeki voyage atiki biso bana na ye awa. Ngai nazali na kombo ya Maurice Tengetenge. Okay, wana bolandi koko Maurice Tengetenge ndenge ya bisi ba kombo na ye ya pesi ba explication na ye. Oui, si je te kozobela lelo ezali lolenge nini to kozongela bokoko awa na Afrique. Donc toujours le tout pour développer ce sujet là. Quand tu es Sarabino na Universal News, Tam Tam News, na kati emission ya nomoko masolo ya mboka Aline. Donc tu remets que ko solo oboza ba na ba question, boza posa ba question o beaucoup tinga biso sous to zongela bango to ba question oyo biso te posa ki te posa ki te bino bo meke pe ko mena biso to ko zongela poko pona Merci Poco Maurice. Première question, Zali, Yebisa Biso, pourquoi les lots sont séparés dans la spiritualité, toujours se rassembler du soutien à la spiritualité. La spiritualité, oyo ba benga christianisme biso ba yinde to ina bokoko donc muta so ki ne ba musulman ba ye ba donc ba religieux bele yo me ke pe ko kisi biso ta ke koko ta ke loko so moindo oyo yo ba descendant ba koko na biso oyo ba kenda katika me ke pe ko expliquer na ba yonde ba zoanda biso on dirait na université Tam Tam News pe na mission na ngomoko masolo ya Congo en ligne me ke pe ko yebisa biso. Pourquoi différence et côté belé, pourquoi boulou et que côté aussi se trouver dans la spiritualité? Je suis un peu plus de temps. Conférence de Berlin, na partage Afrique. Les lots qui moindo à Bosani, au son de la Bukoko naï. Tandis que ma belle à Bayindo, yo kati ba colonisateur Bayaki, exploitateur Bayaki, évangélateur wana Bayaki, nyonso wana Bayaki kaka na koluka, kolongola Bukoko ya moindo. Poto kota na bukoko na bango. Me lelo biso ba yindo to benga mi ba fetien. Na bukoko wana ya kristianisme wana ezali nzela bukoko na biso ti. Mo yindo po azongela. Nzambe ya bakoko na ye. Conscience ya mo yindo dabori fale travaye. Puisque même papa. Mokonzi o azalaka mobutu na 71 alobaki yango. Retour à l'authenticité et prêt pour la révolution.
Mais Congolais aza toujours ignoré. Na komona ke lelo bukoko na ye moko akomi ko bengisa ngo kindoki. Congolais kaka ndaku na ye moko bazoko pesa ye nzeti mabende zwa buka ye moko azo sala nini azo buka. Ignorance wana a parti ya colonisation oyo ba kolonizaki peuple africain. Yango wana lelo Moyindo, moya ye balisusu, lo lenge o bakoko na ye babondela kanzambe ezaliti. Yango lelo Moyindo akomi kofongola banda kubifongola fongola. Nakozanga koyeba spiritualité na ye. Puisque bukoko etambola kana biloko misatu. Bukoko ezali, bumfumu ezali, bokonzi pe ezali. Menakati na yango Moyindo a negligea pouvoir oyo ya bancetre na ye na bunzambe na yango to bosana yango Moyindo akomi eparpillé na kozanga koyeba to uti wapi to komi wapi to zoke de pe wapi matondo. Ok, merci beaucoup wana boyoki Koko Moïse Otiko Yanula. Par rapport à la dernière conférence libérée, Salamaka. Bon, quand on a la conférence libérée, tout le monde a été en conférence libérée, tant que ça a mis le Posopembe, il y a un awa en Afrique. Si comment fait-il que le Posopembe a dominé, selon l'histoire de Comoris? Matondo. Posopembe, ce qui a dominé, Moyindo. Oposo pembe atalaki mabele ya Moyindo esike ezali. Ezali mabele ya basantu, ezali mabele ya bankita. Yango wana mundele poso pembe atali ya lobi oh. Me mabele yango oyo bato yango bayeba deja bunzambe. Babondelaka na komo ya nza kumba, mvidi mukulu, maweja, nzambe ya pungu. Me mabele ya bato yango ezana bomengo. Biso tokosala ndenge nini mpona kozwa mabele oyo ezala meme na discours ya Louis Leopold II ya 1883 alobaki yango na kati ya ba pasteur ale évangéliser les noirs jusqu'à la moelle épinière. Mpona nini mabe nyonso oyo poso pembe ya kosala moyindo moya revendiquer contre bango ezati yango lelo Moyindo akomi ignoré na koyeba nzambe ya bakoko na ye. Yango tozoloba conscience ya Moyindo ezongela totala to uti wapi to komi wapi pe tozokende wapi na mabele ya bayindo na kati ya Congo Afrika. Me awa biso tozali na kati ya Petro Congo are abattoir ya bangombe aveni Bosembo numero 49 na mupanzi ya maya njili soki boza na posa na biso bokoya wana tokosolola biso na biso elongo po Moyindo ayeba ndenge nini akoki kosala po ayeba nzambe ya bakoko na ye po mutu nyonso na mokili na ye. Me oyo asimba bokoko na ye ata lolenge nini mupaya aza na droit ya kobotola mboka na ye te ndenge biso pe na kati ya mabele na biso ya Congo Afrika ekoma mabele ya bitumba ya bagere ya banini banda bakoko na biso bitumbe sila kati na kati ya Afrika. Afrika ekoma lokola char de bataille ya koboma bato bakoma lokola banyama bato lokola bakoma lokola banyama na zamba mikolo nyonso kotangisa makila ya bayindo. Me lelo biso bayindo toza na mabele na biso poso pembe aza na mabele na ye bango na mabele ya bayindo likambo nini oyo bitumba oyo ezozanga kosila na mabele ya bayindo. Mutu na mutu Moyindo nyonso biso moko tozoyeba debu kongole totelema tozongela totala discours ya Mobutu na 71 ya retour à l'authenticité prêt pour la révolution. Révolution wana yo kosala na histoire o ezali ya yote
oeza contre makambo ya bukoko na yo. Yango wana kosala ngo revolution pona koboya yango ozongela oya bakoko na yo lolenge nini basalelaka. Matondo mingi. Ok, matondo mingi de koko Maurice. Wana boki koko Maurice ndenge ayanoli. Toza toujours na koko Maurice na o Italie question ko ba pesa ki biso. Koto tuna lelo tozo découvrir vraiment le lenge nini tokozongela bakoko. Koko Maurice matondo mingi na o otiko yanola po balandio bazo na biso bayeba. Bon. Deuxième question, Ezali, le lengeni n'te kosala poto zongi la bakoko na biso pe konini ba prière vraiment ya ba centre na biso oyo ba ndeko prier parce que il y a comme différence ba prière que il dit que na ba na christianisme bazo sambela mingi nzambe ya Jacob, nzambe ya Isaac, nzambe ya Moïse et puis Jésus-Christ de Nazareth. Donc christianisme et li biso ba faire tu es dit que ndetozo boue trop de péchés donc il y a affaire donc il y a séjour de mort donc mais qu'est-ce qu'il y a de la biso wana en plus c'est là tout moni ba missionnaire ba la biso donc ba lobi le poso moinde que ils ont à pouvoir pousser de l'autre côté voilà biso tout ça là ba avion tout ça là nini yo mécanique complexe ba ndo ba zo na biso vraiment na bosembo nyonso tout ba yeba. Et là qui ndenge nini tokosa la poto zongela ba prière na biso donc natin na biso quoi ba koko ndenge nini le poso moinde ko sa poso ngela ba koko pe toka na histoire eza na un jour trompette rebeta même ba mbele wana ba koya ko fuka na biso wana ezali loko yo koko moiso ko sembo la mo vraiment na boke binyo surtout ko ba lanjo ba zo na biso ba yeba. Matono mingi na baliko poso moino na kati ya mabele ya Congo Afrika. Na mituna wana ezali bongo bandeko na biso bolanda. Ona kozongela nzambe ya bakoko na biso ezali nango na pasi te. Yango na lobi ya liboso nanu conscience ya yo moindo esala. Conscience na yo soki osali esika okoluka sikoyo ba oyo basala déjà na kozongela bazongela ka lolenge nini basalela ka ndenge nini ndenge likambo na biso bayindo ebandaki na génération na biso te ebandaki ba mama ki mpambita o babomaka na ngola na moto eyo kozwa papa Simon Kimbangu o bakangaka na prison na Lubumbashi lelo toye komona bakoko na biso ba masonga masa batamboli ba manunga mwana o abotamaka o basango bayibaka na miso ipamu na kombo ya Jean Mungele. Oh monsieur Bozara yibaka na 1952 na kacha mabele ya Congo na Afrique. Basango nyoso bayebi secret wana. Me babomba yango po na nini moyindo aye banzela ya koye banzamba bakoko na yete. Me wana azalaki mobikisi o ayaki pona kolakisa moyindo wapi lolenge biso tokoki kosalela. Me lokola mundele ayaki na misio na ye ya koluka susu wapi sika mbotama ya Kimbangu ekosalema yango batambolaki na mabele ya Afrika pona koluka susu mbotama ya Kimbangu. Me kotambola batambolaki bayaki na objectif na bango, bayaki na buleta na bango, bayaki na bekol na bango, bayaki na evangile na bango, yango bakoimpozaki na poso moindo nyonso. Mwasi nyonso aza na zemi ifala botakaka na maternité. Nzoka nde misio wana bayaki pona koluka kaka wapi esika ngulusi ya bayindo akobotama. Baye kofungola ekole pona koluka mitu ya bayindo oyo kobanda ko brile ba deplasaka ngo okoyoka o mwana wana azali mayele ezosenga mayele na ye mwaye developpe na mabele na bino awo eza te ifaleke na kodevelope na mikili ya minde ya mindele. Nzoka nde bazokomona deja ke mayele oyo soki emeki kobima na mabele oyo baninga na ye ebele bayebi yango
secret oyo lokuta oyo tozoya nango na mabele ya bayindu soki bango nyoso bayebi yango tokozala nil par liboso ya bato oyo yango babandeki kokobliger. Mais tant que moi, wana yeko botama na 1952 na kombo ya Jean Mongele na mission Ipamu na territoire ya Idiofa, basango bayebaka secret wana nde babombaka. Mais na kati ya basango wana mingi mingi se bakenda basala ba voyage ya molimo. Mais lelo totika la pena sango moko oyo ayebi secret ya mbotama ya mobikisi ya bayindo na kati ya mission Ipamu na territoire ya Idiofa na kombo ya Jean Mongele. Lelo biso bana ya kita wala toyeko koma na Kishasa na maboko ya koko na biso koko Mvita epanza makita emeri ya Congo oya yeko monisa biso misala oyo tozo sala na lolenge na biso moko te me na nguya ya bakoko na biso na nkombo ya koko na biso Mvita na ndenge atiki biso na kati ya etando awa na kati ya ville province ya Kinshasa na commune ya Masina Matondo mingi. Ok, Matondo koko Maurice wa boki koko azo continuer toujours na ko sembola na ko développer kote ba yindo nyoso tupe ba bozoa nda biso bola nda vema ya bokebi nyoso wana bolandi koko ndenge ya symboli ko ndenge ni tokozo ngela nini bokoko na biso alakisi bino alobi toujours conscience après conscience tango koya sur place yo moko moni okomona ba réaction nini oyo bakoko bako sali la paix bako za matin na koyane la yo et surtout bon koko troisième question tozo mona lelo bako prié makasi ba kiti ba séminaire ba nini belé donc kombo ya Jésus Christ en entre temps bino bozo ganga katongo midi pourquoi ko moindo nyo surtout azongela bokoko na ye azongela kitine azongela prière na ye. Mais pourquoi ti lelo le poso pembe ezo dominer kaka le poso moindo ma tondo mingi bakoko ma bekolo ezalaki misika bozo sala ba 5 km ba 10 km pona okeno komona esika ekolo ezali. Mais soki bomoni ekolo église ekomi na ba porte ya bandako yeba bien mission ya poso pembe o akotaki nango na kati ya mabele ya Congo Afrika se ekomi na so na soka Matondo mingi. Ok Matondo mingi koko Maurice tokaki bato bazoloba mingi ke banda bakoko mo banda koganga eloko malongo tomonaka basala eza te le poso pembe bazosela biso mituka wana eza kesho deja tetunaki me malgré tout ba kesho ezaki ebele orepondeli biso te tozongeli yango bazosala baavion bamituka bazosala babiloko ebele oyoyo toujours bino bayindo boza na nsima ya babiloko bazosala message na ezani mpe contradiction na ezani par rapport ya makambo wana Matondo mingi soki lelo poso pembe azo kosala mutuka azo sala ba avion mais pona biso bayindo tolobi ke poso pembe ayebi eloko moko te pona nini poso pembe na mabele na ye azana eloko te yango wana bitumba nyonso zoya na Afrika po bayebi ke matière nyonso oyo basalaka ba avion ba mituka ba télévision ba montre nyonso ezali na mabele ya Afrika précisément na kati ya Congo. Yango wana bazo komona ke kongole ifale to tie kaka na kati ya se ya mesa to bomba kaye to lakisa ye verite te mundele ayaki ko lakisa biso verite te mais ayaki na lukuta ye moko azolo bango ya l'évangéliser le noir jusqu'à la moelle épinière. Quelle sorte de l'évangile tala lelo ndenge beglise ekomi na kati ya Afrika na kati ya Congo ba balabala. Mais soki otali na kati ya mangomba wana nyonso ya makelele wana nyonso na kati ya bato wana koyoka na penza ezali te ezomonisa ke no mutu na mutu akomi na course ya pouvoir na kwe na ye na mwa kompani na ye azwaka mbongo po abokola libota na mais oyo ya biso ya bakoko eza mpona mokili mobimba eza mpona mutu nyonso Matondo mingi. Ok Matondo koko Maurice tokomi deja kokende na shit
sais que ceux qui te comprendre bien, tu es vraiment Mathieu, il a besoin de beaucoup bien surtout pour nous donner des explications à propos Maurice. Ceux qui te tellent bien, monde oyoyo, ils ont bah parti au Ekabon parce que le posopembe basan bah prophète na bango au Bayaka. Bisopé a tous les prophètes et ceux qui que Madame na Eve na Bisopé Afrique a basali to précisément na RDC a wapé ni ni Madame na Eve bon n'habitez non bien Madame na Eve pour Bisopé na tout mais qu'à comprendre comme ça pour qu'on da pour imbola que non Madame na Eve ils aient bango to ya Bisopé ils aient Bisopé nyon surtout ton Zambé a zan zabango kuna a zan Zambé na bango Bisopé to zan Zambé na Bisopé n'habitez wana koko Maurice a ko mais que peut qu'on collecte biso mais bango kuna baza ba prophète ebele ba prophète Abraham Isaac Jacob ba Moïse ba ya banani biso awawa na kati ya Afrique ezalaki banani koko Moïse limbola biso na boke binyo surtout ba indo bazo anda biso partout à travers le monde pe ba o baza précisément na RDC to na ba continent ya tuba landa matondo mingi na poso moindo. Biso tozali na bakoko na biso. Biso nyonso tozali bakoko moko te. Batu na batu bazana lolenge ya kobelela Nzambe selon appellation ya langue na bango. Banda bukoko na bango. Pona kati ya mokili oyo biso nyonso tozali langue moko te. Biso bayindo to bandaki to monaki ba mama ki mpamvita. O ba bundela kili kamwa Nzambe bukoko na biso. To yeu komona ba papa Simo Kimbangu atamboli pe na kata mokili wana ba profeta na biso me poso pembe nde alingaki ba batu wana te na mateya na biso tozali na bakoko na biso na koma nenza la mpanda ekengo wa lufuma wana nde bakoko ya ba poso moindo Adana Eva ezali kombo ya mutu te Adana Eva ezali lokola nga na zotamu na nzela na moni mwasi na mobali bazoleka na nzela na ki hebre yango wana bazo benga Adam et Eve mais za bakombo ya bakoko ya poso pembe te poso pembe kombo ya bakoko na bango eza Melek na Sedek siko biso na bango tokosangana ndenge nini tomona nanu te na mokili nzeta ya mbila ekene kobota bitabe nzeta ya mbila kobota mbila nzeta bitabe pe kobota bitabe mais ndenge nini bino boko ya koyebisa biso ke Adam na Eva bakozala bakoko na biso. Tandis que Adam na Eva isa komo wa mutu te na kebre yango ba zo benga mwasi na mobali. Mais biso toza bebre te, biso toza ba africain, toza ba congolais. Ba ekolo isa ebele batu na batu ba benga ka banzakuma, ba mvidi mukulu, maweza, nzama pungu, batu na lolenge na bango. Ye wana kaka Nzambe moko akelaki likolo na se. Nzambe ya makasi ya nguya. Yango wana biso bakoko pe, ye moko tata mokela lobi. Bino bana botelema bozonge la bomoni sana kati ya mokili baoye bake bukoko na biso na kati ya mabele ya Kongo poso pembe akanisa ki ka yiba yango nyonso melelo bomoni ke bukoko ya Kongo ezali yango tozomoni sana bino ba kuyindo botelema botala discours ya mo papa na biso Mobutu ya zalaka president awa ya 71 retour à l'authenticité. Matondo mingi. Ok, wabu oki koko Maurice ndenge a pese livrement. Donc, roi Mobutu ayaki na retour à l'authenticité. Donc, a bloka ki beglise nyon à l'époque. Bino ba ou boyebi. A bloka ki beglise nyon surtout. Donc, a bloka ki nyon surtout ezaki a christianisme. E kreye koutou guerre na conférence souveraine. Donc, les lots, tout le monde est église, c'est comme éparpillé. Les lots, tout le monde, bako kuna bazo ganga, le poso moine de tous ceux là, bako konabiso. Tout le monde kuna, na islamique, un prophète Muhammad, yepe alobi que non, je suis prophète, abengi Jésus, prophète ndetiye, mais Nzambe azaka kamoko. Partout au temps, bato kaka kan Nzambe moko, mais bako prophète. Ce que bitumba vema ma yakasi nini. Ils ont la capacité parce que les chrétiens ont dit que Jésus est un fils de Dieu. Bino, pour reconnaître, les musulmans vont reconnaître Jésus comme prophète. Ils ont dit que Nzambi a été un peu plus de temps. Bino, pour reconnaître le prophète Simon Kimbangu, pour reconnaître Maman Kipavita, pour reconnaître
bakoko na biso misusu wana ndeti Lumumba, Lumumba, Mulele, oui, Bakizenga, Bakizenga, bon, reconnaître bango lokola banani. Ba wana to reconnaître bango en tant que ba panzi sango o tata mokili ya banda kotinda na mabele na biso ya Congo. Ba wana nde ba bundelaka likamo ya Nzambe ya bukoko na biso. Po mabele ya Congo toyeba bakoko na biso bayebaka makambo ya Nzambe mibale te. Bayebaki kaka ye moko Nzambe Mpungu. Bakoko na biso tango ba colonisateur baye babandi kobundisa bakoko na biso po baboya kombo ya Nzambe Mpungu balanda kombo yo Romain. Ba Romain batu baye kosala biloko wana na mabele ya Congo puisque bango moko kaka ba Romain bazande ba colonisateur ya mabele ya Congo. Le losoki mangomba oyo ekomi ebele boye. Mama na bango oyo aboti bango nyonso ezali Romain. Ba oyo bawutaki na Vatican. Bango nde ba colonisateur ya Congo oyo bayaki komona pe bakopo na biso bayebi lolenge ya kobondela Nzambe na munoko na bango. Matondo ni. Ok, Matondo koko, Matondo koko Maurice. Quand tu es à Rabino, na émission Oyoyo, ma souris en boca en ligne, na kati ya chaîne Moko Universal Tam Tam News Télévision. Donc, bah, réalité sur les terrains, donc, au nion sur tes eaux déroulées na kati ya Mboka P, partout à travers le monde. Donc, hésitez à la Sabino. Le loto ya kibongo na kati ya site awa poto kutana na ba pandi sango oyo yo pe bazo pandia pe ba sango po na bakoko na biso lolenge nini tokozongi na bakoko watu kuta ye bongo na koko Maurice bo na mokolo ya lelo ndo moni azo yanola en tout cas tozolanda vraiment commentaire ne azo yanola kitoko donc aza na hésitation moko te question réponse binomo bozo yoka pas trop de commentaires TV za radio te binomo bozo yoka binomo bozo yoka pe ba question réponse na ye to mo ata place mo azo begiye te ata place moko azo kanga mate donc azama réponse na ye c'est que o izaka bango na mitu chaque temps chaque heure donc nyo to izaka deja ya mutu ba ebike moindo nyo surtout il faut azo ngela boko kone merci toujours na cette émission na titre nango moko lolenge nini tokozongela bokoko ndeko Maurice ameke pe koyebisa biso toyoki otangi ba Lumumba etakte batu ba bozo reconnaître Lumumba lokola mopanzi sango bozo reconnaître Kizenga donc namo otangi ba homme politicien moi mibale to misatu bon bango bo ba to reconnaître bango lokola ba koko na biso to reconnaître bango lokola ba pandi sango po na loposo moindo bon na ndenge nini mekano ko expliquer biso ba yando bazon de biso ba matondo na bino poso moindo lelo soki to zoko reconnaître Lumumba mingi na Congo Lumumba babenga ki ye politicien mais Lumumba zalaka politicien te Lumumba nde na biso bayindo na biso na kata Congo Lumumba nde aza Jésus na biso bayindo oyo abimisaka liloba mokili esalaka nini eninganaka puissance wana ezalaka ya politiki te mais ezalaki ya roi divin oyo atindaka na kati ya kimbangu nde alamusi na kati ya papa Lumumba nzoto ezalaka ya Lumumba mais liloba ezalaka ya Lumumba te yango wana esalaki action po poso pembe azonga na mabele na ye matondo. Ok, matondo mingi mais lelo pe kaka bayindo yango tozoyoka ke soki ezalaki ke papa Simon Kimbangu ezalaki molimo elataki nzoto ebele pe lelo bazolela parce que tobenganaki ba to poso mindele avant likolo ya Lumumba parce que alukaki independance yango lelo balobi eza malheur na biso à partir de Lumumba bon nayebi te est-ce que elimo sente kolukelata nzoto oyo ekoki komema bato na pasi na souffrance parce que tozoka independance nde memi biso lelo na souffrance parce que loposo pembe batongaki te loposo pembe balakisaki biso minoko na bango te mekanako expliqué bato embuyaka bango vraiment bayeba ntina likambo wana
Matondo mingi, matondo mingi. Na poso moindo bolanda. Papa Lumumba ayaki na politiki te. Papa Kimbangu ayaki na politiki te. Me bawana bazalaki ba mvoye. O nzamba tindaki. Pona kola musali susu poso moindo. Ke wapi bino ba indo bolali. Tala tata mokeli azoko lakisa biso. Wapi sika chipoi na biso kinaki. Wapi bukoko na biso nzele kei. Bato ba eko meme na biso. Matea oyo ezali or ya bukoko na biso. So kito lani batu oyo. Mikole koya liboso vina biso eko zala ya pasi. Yango lelo. Batu bazoko bonde la. Lokola bazo bonde la te. Kaka banda kwa nzambe zo fongwa maebele. Me kongole azoko lela kaka pasi. Lelo. Bekole zoko fongwa ma. Bana bazoko tanga. Me bana wana lelo. Babimi na balabala. Bana wana bakomi bafaze. Bana wana bakomi bakuluna. Tandis ke. Reaction ya bakolonizateur. Lokole kota kina ba mwale epinyere. Yango wana nde mekomi ko sala siko retour na kati ya bana. Mwaye bana, bayoke la lisusu baboti na bango, ezalite. Pona nini? Maladi oyo ya colonisation, ya kolobake evangelize le noir jusqu'à la moelle épinière. Quelle sorte de l'évangile? Evangile wana ya kinanani. Batika kiyango na maboka banani. Batika wana maboka ba pasteur. Batika wana maboka ba administratif. Ba loa wana. Depuis colonisation, si le Congo est colonisé, le lot est souki wapi. Bitumba bipai na bipai. Tokoi wapi. Tokomi wapi. Mais papa Kimbangu alobaka yango. Libanga mugo koki komatela libanga mususu o te. Alobaka yango. Nani ayebi yango te. Bo si référé. Et papa Kimbangu asalaka musala na ye akomisaki na suka. Eza lisusu lelo yete. Lelo biso sokto yeko telema, to yeko telema na komo amvita. Oyo amoni si biso. Oyo ayeko moni sanakati aluyalu oyo. Balingaki batu anzambi mpungu tena mokili oyo. Antanke ba nationalist. Paske Lumumba zala nationalist. Mulela zala nationalist. Revolution wana basala ki yango wana bokomisa ki yango. Nabino ba kapitalist bokomisa ki yango. Oyo ba yeko sala rebellion. Mais ça a rebellioté. Wana ezala kinde ko zongi sa moindo po azonge la bukoko na ye. Mais lokola ba yindo oyo bakota deja la makila ya poso pembe balinga ki batu wana te yango ekoma ki ya konyoko la poso moindo ko kanga ko boma konyoko la ko kata ba maboko ko somba ba esclave biso ba yindo to koma ba esclave na mabele ya ngai na koma esclave. Si vous avez un bel papaya, vous avez un bel papaya. Si vous avez un bel papaya, vous esclave. Na ma bel papaya, vous avez un bel papaya. Vous avez un bel papaya, vous avez esclave na bel papaya. Vous avez un bel papaya, vous avez un bel papaya. Vous avez un bel papaya, vous avez un bel papaya. Vous avez un bel papaya. Retour à l'authenticité, debout congolais, dressons nos fronts. Ma belle ya bakoko. Biso moko to yembaka. Congo ma belle ya bakoko. Histoire ya bakoko ango. Na mate ya kuna, na ba classe batangi sakabana ti. Balaki sakabatu ti. Ezala na banda ku wana batongi de banda kwa makelele wana. Mesoki to yoge kuna na lango oyo bazolo ba français. Ozo ka science occulte. Toba lusango siko na kikongo, obye na kikongo, obye na lingala, obye na swahili, obye na chiluba. Ezali nini? Wise balangu wana ezaba langu nasional na biso moko. Bino mungu bozola ba science occulte. Science occulte wana ilakisi nini? Eza eloko nini? Soki bukoko ekomi kindoki. Ebongo science occulte. Ben kankare eza nini? Biloko wana nyo seza wapi? Kaka na biso moko ba oyo. Tofongoli banda kwa makelele ya kuchaka makelele. Pona ko bouleverser mitu ya peuple africain. Mena tolobi na ba congolais ba africain botelema.
mutu akosa biso lisusu te biso to bakoko na biso bayebaka bunzambe bayebaka bukonzi boyebaki pe bayebaki pe bufumu pe siasi nango bayebaki nyonso yango biso tozoyebisa bino ke ngonga se ekoki biso bakoko tozali na kati na bino mituna ekozala bokomona biso kaka na bosembo numéro 49 na Petro Congo area abattoir ya bangombe esika bapasolaka bangombe toza na mai ya njili esika biso na bino tokosolola tokoyokana ndenge nini tokosala po tozongisa bino na nzela ya bokoko ndenge biso pe tozongeli matondo mingi koko Maurice na moto komi na suka ya emission na biso masolo ya Congo en ligne donc moi mutuna moko ya suka toyoki otangi ba leader d'élite pona loposo moindo otangi ba mumba ba kizenga mais pourquoi na moni botanga ka nini alanga nzimbo moko te ande ko embela mingi loposo moindo en Afrique na Congo ya lac doux botanga ka ete mais du moins botangi ba o bazaki na ba homme politicien donc botanga ka bango mais il y a beaucoup de qualité bon on a évité ce beau sérieux dans lac doux wana il y a question oyoyo ce beau sérieux na été ce beau sérieux na en plus c'est là bah indo bah panti sangwa ya bah indo bozo benga bah bah africain yon stuba zongi la beaucoup na bango mais tout moni susu bozo ya kokabwaniza bah mangomba mususu bazotia papa Simon Kimba na première position ba mangomba mususu bazotia qui profite na première position ba mangomba mususu bazotia bazomitia ba po bango moko ba prophète na wana ba première position mususu baza ba deuxième ba troisième bon na ebité mais bon ba religieux yango ya biso ba yini donc abwana to ndenge nini parce que ba nzamba noir ba bimi donc presque ba religieux bele bimi pe na ba yindo mekano ko sembola biso wana poto mega pe ko chita Matondo mingi bolanda réponse ndenge ezoko pesama lelo soki to monani ebele na nzela ya bayindo bunzambe ya bokoko ya bakoko na biso oui tokoboya ta moyindo moko te mezamba ezali munene mezamba ngo na mboka nzala ekoti mibali batelemi ono tokota zamba tokende bokila bokila wana tozokota na zamba toza 100 personnes na biso nyonso 100 wana mutu na mutu akokende kaka na eloko moko te oyo akozwa fize ya bokoko azali oyo akozwa mbeli azali oyo akozwa nzete azali tokokota zamba biso nyonso tokotia makelele bato abafile pe bazali makelele wana tokotia na zamba esika nyama azalaki akosala nini akolamuka akoluka mwaya kima kote akokima soki file eza kokuna akokwea na file soki akwei na file batu oyo bavandaka na file nde bato bakokanga nyama wana me nasuka nyama wana sa personne wana po mutu na mutu amerite par na ye bakoluka oyo aza na mbeli po mbeli nde mutu ekosala mosala ya kopanza nyama wana po 100 personne wana mutu na mutu azwa par na ye biso tokoboya bayindo te soki topanzani mpona kozamba eza munene afrika eza munene kongo eza munene likambo ya nzambe ya bakoko na biso etali kartier te meza ya mokili mobimba ifale bato bapanzana me sukasuka bakoluka wapi racine principale oyo esika moto evandi yango wana nde mbeli ekokabola nde bitumba matondo kokuwa boyande koko Maurice me ava tosite tolanda koko mosu aza pembe nanga ameke pe kopesa message na ye par rapport ya oyo nyonso tu koko Maurice auti kobimisa mbote ndeko mbote mingi libota ok matondo vina bosani tala kaka bino boza baya mwindu kwa donc matondo koko matondo kwa nzambi ok pesa kombo na yo na bandu bazwanda biso ngai komo nanga koko likana
Ok, koko likandena o nyon tuto chiko solo na koko Maurice na kati ya masolo ya mboka Aline yo message na weza nini? Message nanga ezaka ka na pisi ba ike nyonso mbote na o nyonso eleki na mission lelo. Fuka ka peuple africain aye balolenge nini ya kozonga la culture na ye. C'est la conscience ya pouvoir ya ba centre na biso. Matondo mingi. Koko Maurice tozongeli yo message na ya suka appel na yo na ba union to bazola nda biso pe commentaire na yo ezani ni par rapport ya auto tiko sola awa na kati ya masolo ya Congo en ligne matondo mengi ba indo yonso biso to pesi bino deja adresse numéro a telephone na biso ezali 082 27 57 657 082 27 97 57 657 082 97 082 97 657 wanande esika okobenga bakopesa yo adresse na biso na Petro Congo avenue Bosembo numéro 49 bokozwa biso nyonso tokosola na bino esika chota ezali esika kinkulu oyo evandi na kati ya Mbanza Kinshasa esika papa na biso nkumu silo mvita atiki biso na kati etando asali mwa voyage muke tibo zongi na ye nde likambo oyo biso tovandi le awa eza ya biso te ezali oyo bango nyonso batiki kozozela nde likambo oyo esalamaka na mikili ya poto na ntango ya Jésus epe ekosalama pe awa na mokili ya bayindo. Na site oyo paywa pikumu silo asala asali mobembo nda tiki ba representant omoni na simanga ba photo ya ba maman ki pa vita na moni ba photo ya kumu silo na ba e politique na moni kumu silo yemo ko yo na sima to moni ba décor ya ba léopard ba serpent donc to moni ba dessin moi ebele oyo vraiment bakoko na biso mingi bande ko sela parce que babi pouvoir ya kalezala ki bengi koko na yo si c'est 4e génération bako jitete na ko ya no layo le loto mo benga ba Abraham ba Isaac ba Jacob bango baza musika mboka ba pa ya tiba ya ba ya no layo le msu ba ko le mbana bango na njela ba suki mais le lo benga koko na yo o bengi ye o prier donc bon koko Maurice ba prière pe opesite ndenge nini parce que moyindo musia ko oza pe abisa vana meka malgré tout ba meka ka ba meka ba koko te mais asali pe boye simbi atikali neti ba prière parce que tout mona musia nzamba Isaac nzamba Jacob ya ko ya nolanga ina zo mbongo neti ya biso ba indo prière za ka ndenge nini matondo mingi ye na biso ba indo okoya esika tozo sangana tango koya okolanda ndenge baninga bazokosangana ndenge bazokobondela yo mpe okobondela mpo lobi epesa yo mpe nzela na nzela bokoko na yo oyeba ndenge nini na monoka mboka na bino bobana okobelela nzambe bakoko na bino babanosala lolenge nini yango wana ekopesa yo nzela a travers baninga oyo batalisi yo mpe nzela yango ndenge bango basalela matondo mingi koko wi oui, ba wana bolandi koko Maurice na ndenge alobi mambo ya prière donc merci na sima ya caméra tomoni bongo Jeffirin azalaki wana Jeffirin le grand réalisateur
Merci à toi, mon boss PDG Médard en direct Paris. Merci à maman Monique et maman Monique Nalimba. Donc, Balobi, Baba, retourne à plein quoi. Merci aussi à collègue journaliste Juliana. Yepeto Zakine déjà sur place dans cette émission. Oyo. Merci aussi à mon coordonnateur Lucien Bokit, notre docteur avec son épouse, maman Kieli Seso. Nadaïla, donc, dans un guité, on a repris Sabine Ovuma, Bambote, Bambote. Toujours dans cette émission, oh, ma solo, ma Yakongo en ligne. Donc, si kakate pour na kokita ba sur le terrain, na ba demande na mino borosenga bo me ka pe ko komela biso bo za ba rapita komela biso so pe ba question o to zang sa ki pona o tuna koko Maurice bo me ke pe ko komela biso to ko benga bango to ko zongela bango to to tuna ba question oyo yo to zanga ki ko tuna donc bo hésiter te oza pe na posa oyeba oza ka na posa ke non na zongela kuti na quelque chose a payer nini. En tout cas, contactez le numéro, on a beaucoup sur la binôme, on a bisoté tous à poser aux intermédiaires, t'es, bah, pèse le numéro, bah, ta photo, vous avez posé vos benga, ils arrangent les nini. Donc, bah, le bipé beaucoup équipé, t'es même tous à musique, binôme, bah, pendant ça, beaucoup c'est les prières pour tout le monde, bah, chrétien, chrétienisme, bah, ça, bah, prière, bah, nini, navanda, binôme, beaucoup c'est un peu prière, à tous à musique, en dégaine, biso beaucoup quoi, signe et récit. Maton Domingue, ils à la Kabongo. Soko bengi na zana pasi ya boe ubonde atobonde la ko nzambe pe azamu pepe kaka liloba wana ezo bima yango wana pe ko bikisa e po ati elikia na ko reconnaître bukoko na ye akobika na ye. Ok ba ebo zonda biso boza musika ndenge na kristianisme ba baloba ka bomeka nzambe na biso biso pe ba yindo tobike bino ba ebozo musika bo mekanza mbe biso bo mona pe loboko soki epesi te ah soki epesi wana naza entre parenthèses bo moto yambi koko Maurice ndenge ayanoli poto kuti kumute oto elaki to bimi donc koko Maurice pa ayanoli kitoko nazaki bongo na koko likando koko likando pa zalaki awawa. Les gens qui assemblent dans cette émission ont été solo et développé. Koko Dikando, mais quand tu peux faire ce numéro, il y a Souka, comme ça tu es bandé en compte. 082-27-97-657. Ok. Wana Boki numéro. Bino Baibosa, si tu as hésité à contacter vraiment. Wana Bango Moko. Donc, Boza posa ba prière, il y a Moussika, on a vu que nous avons dit que nous avons parce que. Ba prière mususu oya biso moko eleki tu pa ba mindele bazozwa ba makasa na biso ba Jésus makasa ba kusa ngo ba aspirine ba sango ba kisi donc eye ekomi importé. OK biso moko wa tozaki mosa juzine ba koti na zamba ba buki mbikaso na likaso mela mwana bini mwana pa ko na ndenge ya kimia mais de leza ka subu moté to luka moye to songela kitir na biso totala suite. Merci merci. Tosuki, tout le monde a une balassine. Ça va. Universal News. Tam Tam Info, abonnez-vous.